www.congoasika.com. Dans ma salon zéro yinda moule la koti. Bota yakana minute yo Congo Sika Maxa Sika et l'équipe en 24. Congo ya Sika soirée Mama Africa, soirée Mama Africa na kati ya Norvège, soirée Mama Africa suka na masolo lobi ezala kuinda oyaka oza na Rendal, oza na Berken, oza na Tromsø, yaka soirée oyo suka na masolo. Soirée Mama Africa suka na masolo très yamba. C'est tout là. Nado Colosse, je suis pas seul, je suis accompagné avec les organisateurs de cet événement. Alemo quoi, l'homme de système, l'homme à Mikoloyo, papa Tito, papa Nabana, papa Congolais, la carte à Norvège, et Ramazani, suka na masolo. Sans plus tarder, bota la minute toujours Mabango, allez-moi quand je suis Mabango, bota la minute pour la lobby. Moi avant, tous les. Là. Ah. Déjà. Doko. Ah, Yemen. Masolongo yango yo. C'est tout. Est-ce qu'on a Paris? Nakata Osolo beni. Biso yeye nakata sikana. Na Usulu. Ouais. Et doko ça. Ah, soka na masolo boye na soirée Mama Africa. Donc Scandinavie, Suède, Finlande, Danemark, Norvège, c'est la bango yego. Baza ya kolemba, bakena mbabonga bobo sepela lobby. Bongo yo yate. Yaka na mafuta. Pakola na panzi. Bongo loketo. Suka na masolo. Merci beaucoup. Lobby kaka tokutani. Tolek. Au nom c'est du Bambé 007, c'est pas tout le monde on a fait l'ange. Les présidents tout Dieu Chérigan, Bengouli et Tania Souka. Yves Bou, il y a des grands journalistes. Serbo Mawana, les Finlandais. Montré, Maïguet, Mongier. Landa Viber, à Stockholm. Et toujours Yemeli Diego Kao de la presse congolaise. Maurice Premier le boss. Ce que boy Sala Scandinavie nayo, Sala Norvège nayo. Awa c'est moi. Norvège c'est Maurice Premier. Ah bande konanga ina bloqué. Siatoul akonyata mabele anyati mabele de bomoni na vidéo to yambie na aéroport kitoko. Bongo de Colos a promettre bino show. Et koyinda lobby lelo goût déjà lelo na 20h so koye na retard rejoint place té na ebisino ke eza déjà ba téléphone tozui
ba téléphone autozui ah tika vraiment oh eza soirée VIP soirée à kilo avec Yemei le boss Maurice Kwemboyebi qui est place dans Zalaka et ratakate kolomboka koloscanavi bayaka bakindeke batika rara Maurice Kwembe na kati ya mabele na ye le Diego Cao de la presse congolaise na esa kibino toujours que naza encadré avec ses gouttes luminogènes l'eau à business future l'eau à business ah masoleske yo oza bango bongo na loboko ya mobali toyesa bino ke ekoyinda na jie wana bozala biloko ya mystique na kati ya Danemark bozoyambanga na kati ya Danemark nesa bozo le 15 mai awa ekoyinda mais quand trobeta Danemark ekozala x3 nango wana suka na mariage avec Dixon mobali ya Aisha de Danemark Aisha Maurice Kwembe azoya yebisa mama balamba bien yebisa ba parents bazala toujours kitoko yebisa bana nyonso ya Danemark toya na ba artiste lokola Mike la Duchesse toya na artiste lokola nanga de Londres wana baza ba invité na ngai na pesa ngo Dixon bakoya bokomona bango na lobaka esalemaka parce que dans mon esprit les vieux jaloux les grands vieux jaloux donc na vieux jaloux moi na pesa yo miko obebisi na buka miko na biso pema na no mapeka ekita pona no zui mapeka te kita les grands vieux jaloux oyebi ke na kati ya tradition bantu soki papa mutabimisaka yo oza na discipline te nakolakela yo les vieux jaloux nakolakela mabe parce que naza les grands vieux jaloux parce que na ko des discipline eza Congo ya sika lobe koyinda bota la différence il y a grande soirée à Mikolo eza biloko bana te biloko à mikete eza ba solo à Mikolo avec Siatoul et Dokolos na ko bossa te Picho Pacho de Norway à Sota di Conque Café Noir de la Norvège Blaise Alingi et ma petite nanga soit sola kitoko ola sola rabe na ngwese na mbrusu na tio mbrusu parce que na soki tout ça ba bantu na kolakela mabe na kolakela bino mabe na pesa bino micro na kolakela bino mabe na bantu les grands vieux jaloux ouais en son prêtre na peso ba mbote bika de to solo laka Maurice premier de to solo laka pona makamba ba petit oya ba norvégienne ndongo lo baki na lukna sala ba petit mususu kala tina ko sala ba mususu po ba bena kadena olingi ba ndela bina kadena zaki masula kati limbisa na bimisi yango alors les vieux jaloux aza muto azongisa masolo parce que pour la discipline kota Maurice premier le boss de Diego Cao de la presse congolaise na 20h koinda Boya, ne zappez pas avec Tcherny, ingénieur et tous les petits, Prince Dani, Tanga Dadi, Petit Nios, Nangabino, tout, discipline parce que nous collons à côté d'esprit à Bandouleman, petit Soroika Bemouesse. Tous les capotas, les maoyo, Pebo Sepela, rendez-vous. Et nous avons posté le mot que nous VIP pour la 5 personnes 2500. So je monte tout et quand 500 nayo okozala bien bako gâter au bien na communauté congolaise avec Papa Tito Alemo quoi Ramazan et Pasteur Josué encadrement bongo vient nanga mwami papa nabiso pasteur Papa Nabiso toujours bambote place aux allées vraiment soirée au pambola ma maman discipline respect nabino fête yabino boya ebele vous ne serez pas déçus avec Maurice premier et ratakate toleka